Aleluya. Aquí está obrando en mí. Te adoraré, Señor. Aleluya. Te adoraré. Aquí está mi Señor. Aleluya. Aleluya. Te adoraré. Te adoraré. Aleluya. Te adoraré, Señor. Aleluya. Te adoraré, Señor. Gracias, Padre amado. Aleluya. Oremos. Padre amado, gracias por este momento tan maravilloso. Estamos ya en el momento de nuestro culto dominical. Bendice cada persona aquí presente, el que está en directo. Gracias porque la palabra dice, si hay 2 o 3 reunidos en tu nombre, tú estás en medio de ellos. Ocupa nuestro centro, nuestro lugar. Ocupa nuestra adoración. Ocupa el momento de esa predicación. Bendice los que todavía no han entrado. Toca su corazón. Somos un cuerpo y queremos seguir siéndolo. Y gracias por todo. Encomiendo este momento en tus manos. Gracias por el inicio hasta el fin. Como una sola persona, todos digamos, gracias Señor Jesús. Que Dios te bendiga, hermano en Cristo. Estamos aquí una vez más, un domingo más. Seguimos en la confinación, en ese confinamiento. Queremos no abusar los pasos. La palabra dice en Romanos 13 que toda autoridad viene de Dios. Ninguna autoridad que puede existir que Dios no ha establecido. Es el motivo, Jesús siendo Dios, Él sabía que lo que es de César es de César. Es el motivo, Él era obediente no solamente a su Padre que le envió a la misión, a la mía, pero era obediente a todas las autoridades. Igualmente lo queremos seguir siéndolo. Que Dios nos bendiga, te bendice a ti, que ha entendido que es un domingo, quiere estar ahí en el pie de cañón, no esperar que voy a seguir la enseñanza más tarde. Tú buscas dormir, acuérdate. El sueño es el que está impidiéndonos a desarrollar, a hacer que nuestras lámparas luce. Es el motivo, debemos velar. Y velar es estar despierto en el momento que se duerme. Y tu hijo de Dios no duerme. En ese momento de enseñanza, tú duermes diciendo, lo seguiré más tarde. Es la cobardía. La palabra dice, Dios no nos ha dado el espíritu de cobardía, pero el espíritu de dominio propio. Domínate. Pablo, en el libro de Timoteo, la palabra dice, él dije que ese avivar el fuego que tenemos. Debemos avivar el fuego, no aprovechar en ese momento que no es nada para pasarlo durmiendo, diciendo que el dueño volverá más tarde. Bien. Zambia pambola biso, bao nyonso, to respecter ko kota, na direct, oh, il peut te bailler au sala direct. Alors, so va vite au sala direct, yo le bina au kota direct, pour na zo sala, pour na zo zong saboy. Alors, bien aimé, c'est vraiment important le rôle là-bas dans Zambé. Alors, Nazali Bossona Bino, le rôle à Moussa dans Zambé. Et naye ko remercier, ba o nyonso ba kukai ko puyengai na ba forme nyonso spirituellement, physiquement, na ma marque nyonso. Alors vraiment puis na bino ekomaki. Alors
toyebi ke na perdaki cousin nanga aza plus que cousin, c'est mon frère et c'est mon ami. Alors toyebi ba réveil ntango zokota na bangola ba 89 ba ne wana et azaki compagnon nanga kwa ke ye azaki na ngambo mosusu nga penaki na ngambo mosusu, tobandi na bango konguluma nzela moko ye biso ozwaki ngolu ya koya na ba Europe et bango bakontinuaki komema réveil na baafrike. Alors un apôtre ota kotika biso dimanche et azalaki enterré mercredi. Alors vraiment na lobi susu une fois de plus merci pour na yo moto opuyaki nga d'une manière ou d'une autre. Alors vraiment pour nga eza iloko ya motivation. Alors lelo nalingi na loba eloko moko eza dernier mot tosololaki na ye po tosololaka presque bango bazodirige baministère ebele na kati ya Angola, tosololaka plus. Alors na kati ya confinement oyo dernier lisolo tozalaki na yango ezalaki ya les 4 lépreux. Alors lelo ntango nango médite nzambe azozongisanga kaka parole yango, azozongisanga kaka parole yango. Alors nalingi vraiment mpe nakende kaka na lisolo wana yango ekozala mpe message ya église kwake na ye na message ya encouragement mais na kolanda ba parole wana po tokoka ko progresser bien. Donc na livre ya 2 Rois chapitre 7, 2 Rois chapitre 7 dans l'Ancien Testament, nayebi ke yo zolandanga tobi 2 Rois chapitre 7 de 1 à 20. toyebi eza lisolo, eza lisolo ya tamoko nzala ekotaki na kati ya Samari et eloko eprovokaki nzala ezalaki basyrien bakotaki et basalaki invasion na kati ya Samari et ememaki nzala. Pesanga amea bien. Alors lelo tozomona eza tamoko oyo tozolite na COVID-19 oyo pe ekoki eza le point devant biso lokola adversité oyo inflire bamisala ebele inflire et nzambe apambola oyo moto ozokoka kosala ozokoka kobénéficie quelque chose et bato ebele le mosusu kolela ezali position ezali te. Alors yango nalobi na yo topointe 2 Rois chapitre 7 de verset 1 à 20 bien. Kwaki na okenda lisolo nyonso tute poso na kena lisolo nyonso na koperdre thème ongai na déroulé. Alors chaque fois comme ba étudiant Bible comme bana nzambe et Bible ezalaka na contexte oyo eza lisolo nyonso et tozalaka mpe na texte place ntango soko kotirer quelque chose. Alors lisolo ezalaki nzala na kati ya Samari et na kati ya lisolo tozomona prophète Élisée oyo ya kosala déclaration po ete nzala to temps échangé. Et na kati ya lisolo tozomona roi, tozomona ba général ya roi oyo azo présenter image en crédulité et tozomona ba marginé oyo balaki ba lépreux, les 4 lépreux. Bien. Tokotanga quelques versets pour topiatem na kotanga 3 tina 6 landananga lecture oyo Bible na biso boye 2 Rois seconde Rei capítulo 7 de versículo 1 à 20 y solo voy a leer de 13 hasta 16. Bien, nazotanga na castellano. Había a la entrada de la puerta 4 hombres leprosos, los cuales dijeron el uno a otro: ¿para qué nos estamos aquí hasta que muramos? Bangomo bazo mituna ba question. 4. Si trataremos de entrar en la ciudad por el hambre que hay en la ciudad, nakata Samaria, moriremos en ella. Tokokufa pona nzala nakata ville. Y si nos quedamos aquí, también moriremos. Vamos pues ahora y pasemos
al campamento de los sirios. Si ellos nos dieran la vida, viviremos. Y si nos dieran la muerte, moriremos. 5. Se levantaran pues al anochecer, butu ezokubanda, para ir al campamento de los sirios. Y llegando a la entrada del campamento de los sirios, no había ahí nadie. Pardon. Va ese motivo en el verset 6. Porque Jehová había hecho que en el campamento de los sirios se oyese estruendo de carro, ruido de caballo y estrépito de gran ejército. Y se dieron uno a otro, y aquí el rey de Israel ha tomado a sueldo contra nosotros a los reyes de los Hiteos y a los reyes de los egipcios para que venga contra nosotros. Alléluia. Bien. Tout autant à verset 4 pour toper sa thème. Verset 4. Si trataremos de entrar en la ciudad por el hambre que hay en la ciudad, moriremos en ella. Y si no nos quedamos aquí, moriremos. Vamos pues ahora y pasemos al campamento de los sirios. Si ellos nos dieran la vida, viviremos. Y si no dieran la muerte, moriremos. Bien. Thème na biso eza na verset 4. Na verset 4 wabi na biso boye. Tokotia thème na biso eza boye. Vamos al campamento adverso. Vamos, puente thème. Vamos al campamento adverso. Allons-nous au camp adverse. Allons-nous au camp adverse. Minga tolobi tokende na camp ya munguna. Camp elingolo ba quarter, elingolo be sika banguna ba bongisi sika na bango. Bien, pointez bien. Vamos al campamento adverso. Allons-nous au camp adverse. Alors, bien aimé, au Gomona, alors, à la version, à la Bible, au Balobi Nabiso, vamos. Alors, au monde, la Bible, Moussou Balo, place à vamos, Balobi, vayamos. Alléluia. Vayamos. Alors, vayamos, et français, allons-nous, là, c'est ce point de thème. Sur la ligne, on comprend pourquoi tu peux ce thème. Alors, quand tu as ir na castellano, kokende, tu vas aller en français. Alors, tout le monde thème est dans la troisième première personne, il y a pluriel. Nosotros vamos. Alors, on est pas bien en temps présent indicatif. Alors, vamos. Il y a un autre petit le thème. Alors, tant que bien indicatif, oizo ko indiquer el que indica realidad, objectividad, ou expressa action seguro. Alors, bien aimé, ton petit thème, biso to lobi vraiment ça sir to kende balamoko. Pesanga bien. Il y a un autre vamos. Alors, so ok quand le même verbe na présent dans mais subjonctivo. Alors, subjonctivo il ngoloba oyo mode verbal qui expresse la action del verbo con significación de duda, posibilidad ou deseo. Pesanga bien. Ya omoni ba lepre balobi soto tikali awa tokokufa pesanga bien. So peto kei na kata villa Samari tokokufa kaka. Vometo kende esika kan ya ba ennemi ezali ba syrien po place 15 alaki ezali place ba armazen ya bilo wa relier ezalaki pesanga bien. Ezalaki tanya nzala na Samari. Alors, nzala so mona na Bible ezalaki bien sûr que dans Matthieu chapitre 24 au monde va appeler tant au monde va appeler tout le monde ba faux Christ premier play tous autres la so to bito pesa ngo ba position
Et deuxième clé, au moins, banzala, ba peste, pesangama bien. Alléluia. Et banzala bandakala. Et chaque nzala, ezaki, tamoko oyo, nzamba zako juger peuple na ye. Alléluia. Et les lopes confinement tozawa, eza peka na kata jugement. Jugement ningoloba, nzamba tie peuple ne na preuve, pesangama bien. Alors, ya on a lobi na yo, na présent indicatif, ezali, que action wana eza vraiment sire yango tolobi vamos pesangama bien maintenant dans verbal o eza subjonctif eza na doute bango moto babaki bayamos so bible no lobi bayamos yango ezoloba subjonctif mais omona na bible mosusu batie na bango kaka vamos alléluia pesangama bien alors yango ninga na tie vamos mais bango balepre babaki bayamos alléluia bayamos na indicatif lingoloba bazaki na doute nde totala soki tokei na kati ya Samari nzala ekobengwa biso so tokei na kati ya so totikali awa pa biso toza bamargine tokokufa soki mpe tokei na camp oyo place biloko ezali soki balingi bakobikisi biso soki mpe balingi te tokokufa doute ezalaki wana alleluya me ngai ekoloba no bien aimé ngai koloba na yo te bayamu nakoloba no vamos alléluia naye kwasire yo avec certitude koloba no vamos loba na moninga vamos no bayamos vamos alléluia con certeza vamos ngai na yo tokende na camp ennemi teme na biso pesanga ma bien tokende na camp ennemi tokende na camp ay adversaire bien aimé diable azosala lolendo akonfine biso na bandako e totiki balokale na biso oyo ntango mosusu tozoboma nzoto azosepela la position ayebi ke toza na kobanga ayebi ke tokoki kopusana même pas na kati esika na biso alleluya ele mosusu banda tokɔta na confinement nano aniati so esika wana te kwaki bazopia biso bapaso tomeka kotambola bien aimé bible elobi esika toniati epesameli biso alors diable ayebi ke akangi Samari mpo na nzala bible elobi ke basirie bakangaki Samari mutu akoki kobima te mutu akoki kokota te ye biloko akolia ezalaki te alors bible ezoloba prix ya biloko ekomaki cher même salité excrément ya ndeke ezalaki na prix nango pesangama bien obi tipa nzala wana ezalaki temps moko extrême alors soki okei na verset chapitre 6 okomona roi azalaki koleka ayokaki mama moko alobaki ete nao banoka de roi na chapitre 6 po toza na 7 abi roi ya kokatela biso likambo oyo ngai na mama oyo tosalaki likelemba mpo nzala eleki tolia mwana na ngai liboso nsima lobi tokolia mwana na ye alors roi akataki bilamba alobaki ete eske ngai nazala nzambe mpona sisa nzala oyo abi Elize mpo Elize mutaki prophète na ntango wana abi akomona alors bayebaki ke nzambe kaka mutaki kosisa situation pesangama bien alors lelo bien aimé tozolobela te ke mosali ya nzambe tozoloba biso bana nzambe alors tomoni awa na 10 heures totaki kokota intercession mpo tobaki 12 heures toza na enseignement mais mosu alobi nasambeli kaka nalali na ngai bandi kotala na ngai batéâtre alleluya prière eza prière toadressaka ngo mpa quelqu'un et okoki bana koadresse prière no mpa quelqu'un mais oza na baacte te prière na yo eza futi bien aimé yango fo tozala instruit alors bible elobi e na chapitre 7 oyo mpa tozali Elize adeklaraki abaki ete lobi na ere boye priya oyo bapri oyo bozomona ekokita alleluya elinga koloba ete nzambe akokokisa posa akodimine nzala alors soda moko azalaki wana be jamais sikoyo eloko esalami jamais ata kutu ndenge nini ekosalama te Elize abaki na ye okomona mais okovivre te mpona incrédulité mais tolingi kosimba contexte oyo nyonso te nalingi kosimba texte place nalobi noka les 4 lépreux totiki Elize totiki baroi totiki soda wana incrédule mais biso tolobi les 4 lépreux alleluya ndenge nalobi na yo lisolo asuka nasololaki nango na cousin na nga oyo totika nga ezalaki ya les 4 lépreux na toseka bongo te ye situation ezoleka partout apesi lisolo ya les 4 lépreux alors molimo ememi nga awa e nzambe abomba ndeko wana mpo aservir nzambe na temps na ye alors bien aimé tolobi boye vamos al campamento adverso allons nous au camp adverse
tokende na ka ya monguna tolobi te ke bayamos na indicatif na subjonctif ya redouter tokende binga lobi tokende yesa ndeko tokende. Bien, la bravura de los cuatro leprosos. Alors bravoure to courage ya ba les 4 lépreux. Bien aimé, courage na bango oto tala ke toto continue ko vanda awa to kufi na nzala to na to ebiso roi kuna akina solution te e ba tu pe ba kuma iko liana. Alléluia. Tant so biso na to lianité bo tant so yo oh maramno no se sala ngo bien mais bien aimé ko zala na susia ba ndeko mususu tozolo bla les 4 lépreux les pas lépreux ba ki batu moko oyo bazaki marginé na société. Alors lèpre ezaki lokola signe ya mutaki na lisumu o mutana lisumu avec sa place bandeko baate. Bien aimé o nyoso bazana COVID-19 bazo tia bango na quarantaine. Alors ba lèpre ba na quarantaine na bango. Alors batu ya normal batika ki bango na kati ya ville la Samarie. Et at ba adversaire ba la ki pembeni bazo contrôler ba armazen zale kotaki. Mais tomoni awa ndeni autour bano courage oh bravoure ya ba lépreux oyo oh férocidade nde tokobenga wana banini courage audace ya ba lépreux oyo balobi nangana lobi boy si Dios usó los 4 leprosos marginados que fueron expulsados de la sociedad para salvar Samarie del hambre esclavitud. Nalobi, ceux qui nous ont utilisé qui ba 4 lépreux, o bazaki marginé, atiaki ba ona mpanzi, oyo ba bengana ki ba na société pona nzala ba kogai ko bikisa Samarie balongola ki défi wana. Ese mismo Dios puede usarnos, pensando bien, para cambiar ese mundo. Bien, mais nzambe même nzambe ba lépreux akoki ko changer situation oyo ezoleka na mokili nasi oyo yebi yango lekanga. Bien aimé tomoni mokili etelemi nde bato bazoba batie pause. Et bien aimé oyo atiaki pause ye mutu aza na mando loba nanga ye mutu aza na mando oyo atelemisaki mokili oyo ye mutu aza na mando. Bible elobi nanga boye na livre ya Josué e Josué alingaki abunda bitumba agane e bitumba wana fo kobunda yango na lumière ya jour etango ekomaki temps oyo ekomaki ya bapokwa ezalaki temps ezalaki moke bitumba ezalaki nano e Josué atelemaki na Gabao abi o moi telema. Alléluia. Atiaki pause. Josué atiaki pause. Josué eningolo bakaka oyo azos bikisa. Bien aimé, c'est notre Dieu. Atiaki pause. Abia tim bitumbe kosila moi telema. Alléluia. Bien aimé, yebisa moi atelema. Tuza na capacité wana. Yebisa sanza etelema. Ti bitumba na biso kosila. Bien aimé, bitumbo to lindo sisa ngote na kokbanga banga. To lindo sisa bitumba ote na ba ide na biso ya bomoto. Bien aimé, na ba ide ki bomoto les prêts à cause de la utilisation pour ça na péché pour ça que mutu mwa boka makili banda. Alors bien aimé, de notre bano, este mismo Dios puede usarnos para cambiar este mundo, para superar es el miedo que le invade ou encierra. Bien aimé, tozomona koma bazo kitisa makambo, bazo kitisa ngo po bafanda kana mesa bazo yekola. Mais nakata ko yekola tomona même roi atie masque apusani na isika likamboza. Alors, bien aimé, na bien te diable akangi biso ba local. Abi ba osambela na bandaku. Oui, tozolo bango ke to funguli ba krite belé na bandaku. Oui, l'église à maison, mais nani ayebi. Musuza zo sambela kaka po ba moni azo sambela. Est-ce kaza vraiment na katia ben? Azana katia ben. Alors, Bible lobi bergerie ba contrôle la kango. Et bergerie eza na clôture. Alors, Jean chapitre 10, Bible zo bana biso boye. Nazali porte. Ya bergerie. Jean chapitre 10. Et na kota na porte bergerie pe
bapate bamoninga oyo nyonso amataka mire akoti na mire aza nde moyibi. Alléluia. Alors bien aimé na kati ya bergerie toujours eza esika enclos oyo bakontrolaka banyama oyo nyama aza na sécurité oyo nyama aza na danger te. Alors bergerie mpe eza image ya Jérusalem. Alors Jérusalem ezalaki na clôture. Alléluia. Kanisa livre ya Néhémie bible lobi Néhémie abaki ete totonga lupango ya Jérusalem mpo Jérusalem ezalaki ekomaki na madusu ekomaki na babreche. Alors breche eza image esika monguna akotaka mpo adétruire pesanga ma bien. Alors wana nayebi so Jérusalem e Israël mobimba mpe eza bergerie pesanga me Nzambe na livre ya Josué ntango bazokota apesaki limite abia mboka oyo napesi bino apesi nord apesi sud apesi ouest apesi est. Alléluia pesanga ma bien. E clôture wana ezalaki libanda ya Jérusalem te obabi esika bokoniata na kati ya Jérusalem epesameli bino. Alors bien aimé biso mpe toza na Jérusalem na biso. Alors diable ye alingi te me asi insere biso akoti biso kobanga tokangami na kati ya Samarie na otakoloba no pardon 2 Rois chapitre 6 Bible lobi mama moko na mama mosusu bazowela si baliaki mwana moninga mpo na nzala e mosusu akomi mayele bien aimé ntango oyo bato mpe mayele baza e mpo na ye nzala ata moso ekangi ye te mais aza na susi ya baninga te ke bazovivre ndenge nini bazokende ndenge nini. Alors bien aimé ero akoki kokata likambo te ezalaki likambo ezonga na maboko ya Nzambe. Yango nalobi na yo ete toza na capacité bien aimé ya kozala utiliser même condition baomona biso ke toza marginé même bazondima te bazofinga même entre biso concordance eza te entre biso toza na baguerre moko inutile toza na baguerre baescalo bien aimé na bunzambe toza na baescalier. Alors escalier na escalier eza na makambo nango mpe ezali na baprédigis nango oyo nyonso asotaka escalier azalaka vraiment na problème très sérieux. Nazoyi biso Moïse alingaki alidere projet e ntango ezalaki nano ta ya Nzambe te ya bandaki alidere projet oyo ezalaki te ya lidere e toyeba Moïse asalaki abomaki égyptien akundi ye e alibere hébreu. Alors même hébreu kaka oyo abikisaki bango nde balakisaki ye babi non nani atie yo mokonzi e yango moni na ministère ne mobimba akotaki kobanga même Nzambe ntango azotinda ye ntango ekoki keno lidere projet akota deja kobanga. Alléluia. Yebisa ndeko longola kobanga yebisa ndeko Nzambe asalaka makambo na ntango na ye. Alléluia. Asalaka makambo na ntango na ye. Et tant Moïse ekomaki ntango na ye ayebaki te koma kose retrouver so tali na kati ya ministère na ye akomaki na baraison likukuma oboyi na boye kwake Nzambe aza koloba ye mutu asala monoko bien aimé ntango mosusu yo mpe okomi kotia likukuma no liboso ntango mosusu yo mpe okomi kotia defo no moko liboso bien aimé naye koyebisa yo na ntongo ya lelo balepre batiaki te liboso balobaki toza bato ya maladi balobaki te ke biso bato toza bamargine balobaki te ke bango moto batikali na ville balidere projet pesangama bien. Alléluia. Bien aimé les 4 lépreux bazaki détermination les 4 lépreux bazaki vraiment vaillant pesangama bien. Alors bien aimé Nzambe akoki kosala tolobi boy el atrevimiento o valentía de los 4 leprosos hace que Dios adelantaran o anticiparan pesangama bien. Bien aimé bravoure na bango etingia na bango courage na bango esalaki ke Nzambe akota na projet na bango. Alléluia. Bien aimé soki balepre totoloba nazoloba no na 2 Rois chapitre 7 na verset nango 6. Alléluia. Nzambe adelantaki mais po to comprendre nango ya tozotanga verset 4 na totoloba na yo bayamos oyo eza na subjonctif présent mais subjonctif oyo eza na doute eza na osiri te babi so toke tokokufa tokende kaka. Alléluia. Samba yeba ete ntango bango bazoloba Nzambe akoti na projet na bango. Alléluia. Yebisa ndeko Nzambe akota na pensée na yo yebisa ser Nzambe akota na likanisi na yo pesangama bien. Alléluia. Mais likanisi na yo eza ya kobanga te likanisi no eza limité te likanisi no eza ya bomoto te likanisi no ezala ya Nzambe. Yango tomoni tolobi bravo tolobi courage. Alléluia. Atrevimiento valentia bien aimé oya ozaka te
David alobi ngana obunda na Goliath. Alléluia. Et après cet exemple, nano kotaki na ministère te. Abi tangu nazaki na zamba. Alléluia. Nazaki berger. Et ceux qui ours ou bien lion, aye akanganyama. Nakolanda ours wana nako dévorer pesa ngama bien. Nakolanda lion nako dévorer. Tout le monde a 4 ne bravoure ezalaki, tout le monde a 4 ne courage ezalaki. Même na pensée na yaki négativité, même na pensée na yaki mto ba découragement te, même na pensée na ye azaki fragilité te. Alléluia, pesa ngama bien. Yango bien na yako memela yo disolo na bino tokende. Alléluia. Na quand adverse. Bamos na bino te ba yamos. Na sina de expliquer o babilo ko wana. Na solo bano action. Oh, vraiment assuré, tokende, ngam na bino tokende, nzamba baki nanga message oyo. Alléluia. Et ça dernier message na solo laki na cousin nanga, to solo laki comme normal, sans que ba yete azotika biso to zako solo la et qu'on partage bien aimé. Courage ba lépré, eza la carte na yo. Courage ba lépré za carte nanga. Courage ba lépré, tuna na ndeko. Banda to pemi, soki otala ta église, tuna ba diaconesse. Soki o moni ta église, alléluia. Bien-aimé, ezatan, Bible le makolo na biso, esika toniati, et pesa meli biso, pesa ngama bien. Bien-aimé, tozo mona awa, nzamba utiliser langage te. A utiliser, quoi que langage na bango ezaki koloba, mais nzamba za kozela, loba nzamba za kozela. Ke makolo na bango, alléluia, elongwa nesika bazalaki, basala mouvement, alléluia. Et na kati makolo na bango, yango nde ezalaki nzamba za kosala, loba nzamba za kosala, pesa ngama bien. Alléluia. Pesanga amen. Yamalamu. Bien. Yana lobi na yo. Na verset nango 4 bazoloba loba. Et na verset 6. Pesanga lobi na yo. El atrevimiento o valentía de los 4 leprosos hace que Dios adelantara o anticipara. Bien aimé. Tango yo dans la faiblesse na mémoire na yo. Pensez na yo eza collé na négativité. Ozo freiner nenzamba sala. Pesanga ma bien. Bien. Toza na 2 Rois chapitre 7. Tout le monde a verset 4. Basu likanisi bakende. Subjonctivement. Babi. Toso toko kufa. Selon bango. Selon mutu. Menga ego bano tokende. Alléluia. Indicatif. Présent. Tokende. Vamos. Alléluia. Olandinga bien. Damso tanga kolenga batu nyonso. Alors. Eza bien détail mike photo simba. Et Bible 1905, c'est l'éventaire, alléluia. Likansi na bangwana avec ma doute, avec beaucoup de difficultés, ma bito kende kaka. So to kokufa to kufi, alléluia. Menga zo yebiso, so ki to tele mi to kokufa te, alléluia. Bible tozana ba yebsa ndeko, tozana ba promesse. Bible be sika to nyate pesa meli biso. Caleb ayebaki promesse oyo. Aniataki esika wana et na 40 ans et au 40 ans. Bible lobi et a comme na 85 ans, azali toujours makasi. Azali na héritage na maboko tabi non ba prometa kinga. Et si kanga na oniate ko pesa melanga. Bien aimé, yango moni ba omba kei nazo yebisa yo sir, nazo ba note na doute, nazo ba na yo tokende. Ba bi se levantaron pues al anochecer para ir al campamento de los sirios. Alléluia, tu bien anochecer. Jean chapitre 9, Bible oblige Jésus habite au sala tango ezana no moi. Et boutuezo na ba no Jean chapitre 9, verset 4 et 5. Et boutuezo ya to ko sala te. To ebi signe boutueza signe oyo diable akokaka ko menacer à ça ba plan diabolique. Alors Bible oblige comment ina boutu tango bango ba diabolisaka. Alléluia. Et boutuezo ngolo ba bien aimé, tango ko difficulté makambo ça sombre. Alléluia. Batelema ki bien aimé sandeko to telema la sombre oyo. To telema ta molili ezali me to telema sandeko to telema. Bien aimé batelema ki babanga ina no butute, babanga ina no diversité te. Batelema ki balobi oui. Bible bina so Paul alobi liwa pona nga eza gain. Alléluia. Et ko vivre za Christ. Bien aimé, ça rappelle les pensées wana. So biga ko vivre za po yo la takitoko yo kene musala yo simba bambongo ozo perdre. Pona lobia liwa is again mais ko vivre is a Christ. Mais pona bino bandimi na lingina tikala na vivant. Bien aimé c'est ça. Bitomba nini yango oyo gagner mo kilo perdre nyonso.
Et tout le monde a belé avec beaucoup de ministères puissants. Mais mon ministère est tikali, mutu okei. Alors, Télémaki dans verset 5, Nabino Butu, para ir al campamento de los sirios. Alléluia. Poba kende na quartier ya Munguna. Ya Nabino, to kende na quartier ya Munguna. Alléluia. Bien aimé, Yepsandeko, dans ce sombre oyo. Ils ont dérangé, ils ont marché dans la vallée de l'ombre des morts. La Bible le bien nzete na yo eza wana po epesanga makasi. Alléluia. Nzete wana bien aimé, eza correction. Nzete wana yango ya nimaka, nzete wana yango eza pouvoir nzambe, yango ezo pesa makasi. Bien aimé, telema, na habite molili nini yango esingi yo. Na habite bambute ya nini ekangi mémoire na yo. Mais na yeko bano na tongo ale na assuré yo. Na assuré yo. Na temps vraiment présent. Présent indicatif, non subjonctif. Na iso télément. Alléluia. Quand on dit que to télément, te temps moussoute. Pesa mama bien. Et ba télément qui, ba ke na camp. Llegando a la inautanga 5, a la entrada del campamento de los sirios, no había ahí nadie. Alléluia. Bien aimé, mutamakasi, batamakasi, bazalaki lisu wanate. Bazalaki lisusu wanate. Bien aimé, tant que vous kanisa. Et tant que vous makolono soke telemi et niatika kaisika ondama pesibiso bien aimé. Alléluia. Bien aimé, à diversité, prendre nos soins ça là qui vont kozala anéanti au nom de Jésus. Peut sangama bien. Il y en a autour na négociation niati et sika o biso totonga tant que vous ko même pas ko niata yango. Bien aimé, makolo na yo, il y en a tolo banayo que c'est vraiment important. Nzambe a utilisé tes temps bazo sala plan, a utilisé des temps bazo loba, a utilisé tes likansa mutu, mais a utilisé makolo na bango. Alléluia. Jambe na bango, na ba pied na bango. Des choses. Makolo, tolbi jambe, makolo, et na ispa place baniataka. Alléluia. Et pour que nous n'y ait ta place, il faut makolo ne zala. Tout nande, vous avez makolo, ya kotambula, ya kolongo ati solo saure. Ou bien ma colonne va bloquer en haut. Alléluia, ça m'a bien. Alors bien aimé, ma coutière, mon toisage qui est sous-sauté. Et il y a un verset 6. Pour que Jéhovah había hecho que en el campamento de los sirios se oyese. Alléluia. Bien aimé, tout le monde va utiliser comme ma colo. Bandini va sala mouvement, mais nzamba sali tout, nzamba sala ranyonso. Nzambe asalaki ete ozotanga verset 6 bango ba yoka. Alléluia. Bien aimé, toloba na yo 4 lépreux. Lépreux mo aza na 2 jambes na 2 pieds pesa ngame et sala ngo fois 4 8 jambes ya ba lépreux 8 ya ba lépreux na 8 pieds ya ba lépreux. Alléluia. Ozawana nzamba komisi yango instrument. Alléluia. Bien aimé, tant que vous avez projeté, vous avez projet Gorozala, mais tant que vous avez na kati ya action. Alléluia. Bible va quitter que na piebino kana et siliga oste, abia esika nyoso bogoniata, et ça ne peut esiko goniata. Bien aimé, toi va utiliser ma arme zamba pesibiso. Tant que vous Nzambe azakasi ma parole n'est pas kokisa yango. Incrédulité là tarabiso mo sang. Et surtout un leader. Bible le bien. Tangu kaba ni ataki Jordan. Alléluia. Maye fungwanaki. Non tangu bazaki ko kanisa. Eba le pre oyo. Bible le bien biso teke action salamaki pour bafandi ba kanisité. Ozolandanga pesanga ma bien. Bien aimé, yana bino tokende na camp adverse. Camp adverse en tomoni basirien ba yakinde au siège. Alléluia. Samarie. Et negi lelo pe COVID-19 et siège biso be église pesa ngama bien. Yo mosala nzambe ozolanda na tongwa lelo. Yo mwana nzambe ozolanda na tongwa lelo. Tololo ba ke maladie ou épidémie ou yeko vanda na kati ya esika na biso pesa ngama ya bien. Samarie nzala ekota ki nzala provoquer lokoyo. Alléluia. Et tout le monde maladie ou provoquer ba compagnie kufi et provoquer ba tumsusu. Tant soit facture nous ozoko futa ngote pour ba vivre du jour au jour. Bien aimé tant yozo bin ça même 1 euro ozoko tsangote. Mais ozoko tselo côté. Alors
bien aimé équilibre ezate mais bien aimé nzamba utiliser les prix bien bakomi bakuti elokote si c'est lui pour que Jova abia echoke en el campamento de los sirios se oyese el sueño de carro ruido de caballo y trois estrepido de gran ejército que diera uno a otro, y aquí el rey de Israel ha tomado asueto contra nosotros a los reyes de los Iteos y rey de los egipcios para que venga contra nosotros. Alléluia. Bien aimé. Bible mnabiso nakata atrevimiento la bango. Tamba kei tomoni ete nzambe asa sali adelantar. Alléluia. Bien aimé. Ndenge nzambe asala kike Zakaria zolela lela ki mukuse na ye. Soka zwaki likalisita pusana aluka place kwa mona Jésus angawo ya mulaite loba ngawo ya mulaite tuna ye ozazache so ozazache pusana lingo mona Christ lingo okota na action. Bible lobi asali ke marche na bango mouvement makolo na bango na biso 8 makolo 8 jambes na 8 pieds. Alléluia. Bien aimé et comme yelo aliboso lobi estrendo de caro estrendo wana eza na nganga makelele belé. Alléluia. Yomona na Bible so ateka bruit mais différence nango ezalaka na ebité soki nazalaki nango awa o nakoka kosunga biso ya kotala ke ezali vraiment eloko motuya et ya ko comprendre comment notre Dieu fonctionne, comment notre Dieu avance. Alors, les natolobano, oui, et ça important. Alors, tambalobi estruendo. Alléluia. Pesangama bien, bien, sonido fuerte. Au tumulte, bruit fort. Estruendo. Tambabi, trois appelle ruido. Sonido désagradable. Bruit fort, kaka. Bruit, kaka. Sonido désagradable. Liboso balobi sonido fuerte. Bien aimé, oui makolo abatu. Et tolba 8 pour makolo ka pied ka te za osala makolo na pied. Boum 8. Alléluia. 8. Bible lobi batu akota na arche bazali ka 8. Alléluia. Et 8 on va former mon kili. Et lobi estrepito, ruido grande. Au tapage par ta français. Alléluia. Bien aimé. Yama biga bruit ya makasi. Ba charrette mpunda na basoda. Babi estruendo de caro. Tamba zokende makolo s'est transformé dans la charrette. Alléluia. Tamba zokende makolo et s'est transformé na makelele ya bampunda. Alléluia. Et tambazo kende makelele et s'est transformé na lisanga basoda. Alléluia. Tozo baga 8 personnes. Bien la personne église to l'église ya 8. Mais ce to kotika na dimension. O ezake ça tie bien aimé, faut to agir. Bible zo bana biso vraiment été je suis ce que la parole de Dieu dit que je suis. Bien aimé, ngana za oyo liloba nzambe zo loba naza. Bible obili na ozamukila te na ozalate. Mais nga funa croire rango. J'ai fait ce que la parole de Dieu me dit que je dois faire. Na osala oli lobezo sala, lobelumi na ngana sala makambo ebele. Na osala nini donc j'agis. Bien aimé agissement ne tant que zozanga biso. Bien aimé, tozomona koka mususu koka na kisasa abolimbisa bakoka avanda gaga lobanga na za koka. Mais ezana bakoka lobeza na bakoka. A décida na kikoka ne na vélo akenda beach. Beach akati ngamba braza. Et alona mwa liberté akosomba biloko ayeboteka. Et au monde koka wana zoli ya bien koleka mutaza normal. Alléluia. Et ba les prêts balobi bakangami na ville bata malamu biso bata maladi. Alléluia. Biso batu babwaki mais biso to créer. Nzamba utilisaki bango. Pesanga amen ya malamu. Alors, au moni que ezali vraiment important. Bible lobby. Le Syrio au adversaire yego à la conclusion des disciples au entender que el rey de Israël a tomado a sueldo contra nosotros aliado poderoso. Bawa bien aimé makelele wana
nga jolo wa grand makelele kaka tango nga grand makelele musezo bima son yaba charrette makelele musezo bima son yaba punda et makelele musezo bima son yaba soda pesa nga bien aimé nzamba luka ma moyebele te alinga atala motema na yo atala forme na dimension ya kondima atala ke tanso tchaka mayele no liboso tanso yo tchaka kibuyo liboso alléluia Moïse a tchaki kibuye liboso aswa ke chèque mais tango bakende ne kola nzambe kuna yeba kike eza su kibuye te eza kibu nzambe premier signe tango bimaki na retraite na ye ata osalaka mosala salaka sa yeba ke tanga ya retraite silaki Bible obi ata okende nonga kendaka akekota oreb na ngomba ya nzambe Mont Sinaï alléluia amonaki moto matiti ezopela mais ezozizambe ezozikate pesanga bien comme ye tout nyonso ekendaka toujours na logique alobi oyo eza vision moko mystique natala etango azokokende Bible elobi ayoki voi na kati ya buisson ardent abi kopusana te esiko eza esika bosanto pesanga bien nzambe abandi kotraite na ye na dimension akomaki nango mpo amonaki deja komi matire tuna ndeko za matire spirituelle toki maturité no ezaka ya maloba bien-aimé maturité spirituelle eza parole te eza action alléluia bien-aimé yebisa ndeko tokota na action balepre so basukaki kaka na likanisi elinga bien-aimé action nzambe azelaki kaka temps exact ntango bakobouge makolo pesanga ma bien ntango bakobouge makolo bien-aimé nzambe akoti na makolo na bango nzambe atransforme yango bachar de combat atransforme yango cheval ya cavalier atransforme yango na armée ya monene mais soki ezalaki kaka ke tofandi na biso osi tokufa na biso si bayina biso nga naza na nga paster te naza na nga évangéliste te naza na nga ancien te naza na nga diaconese te bien-aimé mosala oyo diaconese akosala te okoki na repetaka boye bien-aimé bakoki kokonsacre mutu bien-aimé nga bakonsacre nga paster nsima nazala deja kosala makambo nyonso na oteya tout alors mpo nai na rythme ona omona okoki paster ezalaka nango te bien nakosala tout mais ntango mpe tolobi te consacration eza mabe eza vraiment important consacration eza important alors en passage évangéliste paul aza kotuna nga mais david baconsacraki ye na samuel comme akozala roi azalaki mwana moke baconsacre ye so otali baconsacre na hebron lokola mokonzi ya jida e baconsacreki ye su comme mokonzi ya israel nyonso 3 fois bien aimé eza important nyonso tozoloba oyo mais azonga azoexplike yo mpo koma na niveau wana nzambe fa mona kati na yo alleluya alors bima na mondi kaka ya bakombo nga naza intel te kombo ntango mosusu efoiresaka motu ntango kombo moto ezokorrespondre te na makambo azosala babengaki gayar 0 alleluya gayar 0 yango kombo fe correspondre nzambe azilaka ntango ozokota na action alors base conclure munguna alobi non babia roi ya Israël azwi batu afuti bango basali alliance alléluia po babunda na biso alléluia bien-aimé na sima cov 19 oyo toyebi te soki eza alliance banani bien-aimé na sima eloko to alliance ezalaka bato bamonaki no tosala eloko oyo me ntango eyindeli bango bazokoka kotelemisa yango te ekomi kozwa temps bien-aimé eloba nzambe telema loba nzambe telemisanga lokola lepre telemisanga lokola lepre to parar situation oyo bien aimé po to parar yango il faut mouvement ezala pesanga ma bien Psaume 121 verset 3-4 bible bina biso non to bina biso balbi rei ya Israël a telemi azwi bato alléluia le roi d'Israël ezate ke otozo mona physiquement non David alobi l'Éternel est mon berger alléluia. Alors David a dit pas à partir parce que na ende nzambe et bien aimé roi nyonso oyo aza physique bible na biso na proverbe chapitre 8 bible bien ba roi ba renyaka pona nga nzambe nga sagesse na no proverbe chapitre 8 ba roi biso sagesse personnifiée o eza yemo Christ sagesse c'est comme himutu alléluia. Nabi proverbe 8 sagesse ezotambula na banzela sagesse ematili koloba tuati ezoganga babi boya pa na nga sagesse alléluia ngai naleki or pire or refiné mayele alléluia
Bamima yele ezalaki yango esalaki mokili sagesse na bino te intelligence na bino sagesse. Alors ya ba roi bazo régner pona ye. Mais lelo tozomona ba roi babaluki oso batie mutu roi a na ba idée na ko freiner makambo. Alors ya na bina yo bamba baki éveil de Israël yem dazo travailler mais yango so tobi roi Israël senzambe pesa ngama bien. Ya na yo ba na Psaume 121 3 à 4. No dará tu pie al respaldadero ni se dormirá el que te guarda. Verset 3 à Psaume 121. Por cierto, no dormirá ni dormirá el que guarda Israël. Alléluia. Oazo bomba Israël. Yahweh akotika yo okweya te. Mobateli na yo alalaka pongite. Ya solo mobateli ya Israël a lembakate alalaka pongite. Alléluia. Bien-aimé. Nzamba zalaki wana alala te. Nzamba zako zila action. Bien-aimé, nzamba zako zila action na yo. Yepsa ndeko nzamba zako zila action na yo. Action ngo ba mouvement. Bi oui ozala makanisi mais tango na makanisi va bien na biso koka. Koka ozala ba pensée belé. Koka loti ndoto komaki président. Alléluia. Mais tango akoti makanisi na action te ki président ekomika makanisi. Loba idée na yezaka makanisi te mais tia idée non action. Los cuatro leprosos era como un solo hombre. Una sola persona. Ézéchiel chapitre 22 verset 30. Bible obi nzambazo luka mutu azana brèche. Brèche ni ngoloba entre deux personnes. Alléluia, brèche ngwana entre deux. Nzambazo luka mutu entre ye na batu. Alléluia. Entre ye na situation nzambazo luka batu e ba lepre ba bimaki. Bien-aimé, Bible zo la sabso te ke nzamba ya kokota likansi pa ba lepre ba bandaki idée na bango. Alléluia. Ba bandaki vision na bango. Et nzamba sepela ina vision na bango appuyer yango. Alléluia. Yebisa ndeko nzamba appuyer vision na yo. Yebisa ser no boza pembeni. Nzambe appuyer vision no. Yebisa mama na biso yebisa mama na so chanceler. Nzamba appuyer vision na yo. Nzamba mona yo. Nzamba marcher na yo ndenge zo marcher. Chaque idée na yo ozozwa ezo monana. Eso yo zwi idée nzamba ya appuyer idée na yo. Yo mu ozara na idée te nzamba appuyer nini. Yo landaka o batu balobi. Non, bien-aimé. Il faut que tu apportes ça. Et tout ça, tu sali réunion, moi, je suis à l'obarate. Voilà, bimarate. Donc, il a accès à ça dans l'canicité. Alléluia. Action, je vois, il y a des choses canicité. Mais ça va bien. Alors, le squadron leproso era comme un solo hombre, una sola persona. Es lo que refleta su entendimiento. Bien-aimé, dans le verset 4, pensez na bango zo refléter que bazaki lokola mutu moko. Soto tangi kuna bazoloba toujours na biso. Alléluia. Toza wana na bike toza pressé po olingo lala. Alors lala pe wambalebele. Na bina yo los cuatro leprosos era como un solo hombre, una sola persona. Bien aimé nzamba zo luka mutu. Mutu lingo bateka mutu moko me batu basangani bakomi lokola mutu moko. 4 lobby, si trataremos de entrar en la ciudad Bazolo ba toujours na pluriel. So ki to lobby ke to kota. Alléluia. Bazolo ba na pluriel. Bazolo ba te yo kota bien aimé ya to lingi te l'église. Les carisate za ya ndeko moko ya tele mesiango, tele meliango. Alléluia. Bazaki lokola mutu moko. Bien aimé pensez ko uta je crois en moi. Pensez ko uta ba mutu moko e ba bazu ba sayan no bin bazaki lokola mutu moko. Pesa na ma bien. O so to tangi 4 to mona ka si trataremos de entrar por el hambre que hay en la ciudad moriremos. Habitoko kufa batunyonso. Eneya. Ici quedamos soki to tikali, habite soki na tikali. Alléluia. Longola ndeko likali sikaka ya azakana bakenda à gauche et à droite. Alléluia. Eza mauvaise idée eza likambu ya mabe. También moriremos. Vamos pues ahora pasemos al campamento, pasemos tokende de los sirios. Y ellos no dieron la vida, viviremos. Y si no dieron la muerte, moriremos. Bien aimé, bazaki lokola mutu moko. Alors, yamoni, ils ont présenté biso qui bazaki nakata brèche et entre bango na nzambe. Alléluia. Alors, tolobi bazaki na entendement. Bazaki na entendement entre bango, bazaki na harmonie. Tolina abia, eloko ya biso dobi abia harmonia entre ambos, los cuatro. Nakata harmonie tozomona amistad, buena correspondance. Alléluia.
Bien-aimé, yebsandeko, tozong sa harmonie l'église. Yebsandeko harmonie. Bien-aimé, ce qui harmonie zaki te tonga to mona kuna ngana kei, moka bina okei na ngate, ngana zana tante, alléluia. Harmonie, ezaki kad na bango. Era seguro de si firme ou constante. Bien-aimé, baraki sir na bango yo pano so bazako chababi, so ki to kufa biso 4 to kufi. So to bika biso 4 to kufi. Alléluia. Bien-aimé, yebsandeko tozali kanisi moko. Yebsandeko bien-aimé longwa na penser toujours que na gauche pani wa que na droite. Yo sepelaka na maka bien-aimé avec expérience na zanango. Avant même to koma ba passer to lité pour le ministère. Au moins bat ba na idée ya ko détruire. Mais azane azoko ça na linga détruire. Alléluia. Yebsandeko bima na likansa ko détruire. Ça l'effort au côté na penser ya batu nyonso. Bien-aimé, ça l'effort wana. Ça l'effort wana. Bah bien, ceux qui t'ont kangi na se quand même na likolo. Ceux qui t'ont fungwani na se fungwani bien-aimé. Bah bien, ceux qui t'ont. Alléluia. T'ont kangi. Alors bien-aimé, t'ont dit qu'on kangate, tant bah des accords ezali. Il faut accord ezala. Et on te dit, era seguro de si mismo. Et le roi liboso na era seguro de si mismo. Supero su miedo o desconfianza. Alléluia. Pesa ngama bien. Bien-aimé, basi peraki kobanga na bango bien-aimé. Basaki ba lepre, basaki batu moko marginé, basaki batu moko bakoki kozonga na cité te so bazongi kuna baba yiko pia maladi. Alléluia. Ezane tina mona kia wana baseri ya COVID-19 na ebite soka story ya soki mboka nini, mutu moko abimaki azokima bataki na quarantaine, azokima baklandier na bambila bake ukangaye. Alléluia. Bien-aimé, zane tibiso foto supera miedo oyo. Tota la gare tozo zela biso peto kote en action. Bien-aimé, na oto yebisa yo 2 Rois chapitre 6, roi yo otanga waki désespéré. Alléluia. Na yebiso mama mibale, mama zo la sa image. Mama zo la sa image église, zo la sa image la société. Ba comment tina niveau ya ko sala likele mbakoli akabana. Alléluia. Tant biso na to komi wana te. Et tant balia moninga bi yanga bakolia ete. Et roi a désespéré. Et Moussala Nzambe a pesaki déclaration. Mais la déclaration na yé accomplissement il a autant la yété. Pesa ngama bien. Accomplissement tala ki batu oyo. Bazaki animé dans l'esprit. Alléluia. Bien aimé tout nande ko animé dans Saint-Esprit. Ozota nga zo loba nanga kaka bien loba kana kaka. Bien aimé na loba kate bien aimé. Moussala ko lobeza pasi. Attention banini. Mais azo loba bien aimé. Et Elisa déclara que nous allons sila qui bien aimé. Mais sila qui n'est pas awa. Et sili, il y a des gens qui ont utilisé les prêts. Les prêts, wana mulimo na Nzambe kanga ki bango. Alléluia. Yebsande ko mulimo na Nzambe kanga yo. To pamboli vraiment Nzambe oyo a pesi biso makasi, Nzambe oyo azo batela biso, Nzambe oyo azo sunga biso. Bien. Na pamboli Nzambe na kotala prophétie à maman na biso Chanceline na intercession atongo abaki na kanga yelo na pointa ngabi non terinde lucha. Alléluia. Kolembate lité. Alléluia. Yango na zoteya. Est-ce que ngana yebaki prophétie na mateya o yango moko. Bien-aimé, na yebo bana yo ko dembate bunda. Alléluia. Bunda bien-aimé. Bunda prophétie le baki yango ngaza ça accomplissement. Alors Nenarozoloba era seguro de si. Firme, constante, supero su miedo o desconfianza. Va supera kiango. Babia tokende. Atkwa ke tozaba lepre tokende. Zambaza ko zila kaka. Matamba o loba. Tazo zila tamba salaki mouvement. Loba ndeko sala mouvement. Na ibo kanisa tro. Mais makamne suka na mote ongana monaka. So na lobi ba o loba. Yamba yoka yote bien aimé fo loba. Sabia el peligro que se enfrentaba, se atrevió au desafio lo sirio au adversaire. Bien aimé, ba eba ki danger o bazaki ezako zela bango. Nakata ville ezaki nzala. E akata kamba siri ezaki liwa. Alléluia, ezaki danger. Mais bango ba desafia ki yango, ba enfrentara ki yango, yebsa ndeko. Enfrenta la situation. Enfrenta lo que tu veux realmente no está anda bien. Bien aimé, désafier. David a désafié qui Goliath. A désafié qui Kaba Philistin.
quoi que côté la baronne soit côté qui panique. Et trois tolobi sous condition et situation non de débilité sinon era un motivo de année. Alléluia. Condition na bango aller prêt et l'embisa qui bangote. Alléluia. Babi take to ça va aller prêt. Attaque mokile bois qui si biso. Attaque ba bengani biso. Biso na bango to ça peka na nzala. Alléluia. Bien aimé. Attaque bazolo ba ete ba l'église bozawa pi tozo sambela, tozo sala. Mais to sukaka na osambela te. Alléluia. Et to ba ndoni ata bien aimé. Priez sur osali en fait kota na action. Bible bina biso boye. Jésus a gêné 40 jours et 40 nuits. Alors, dans la gêné il faut prier et les canatestes. Alléluia. Bible lobi foi. Foi et prier à la de qui na moto. Moto n'est pas preuve. Et Jésus fait les canats preuve. Au sambeli, oui. Au gêné, oui. Mais les canats preuve. Preuve va même qui na désert. Na désert, et si ka va niama mabe bazalaki. Pour qu'il non mécament. Alléluia. Et Jésus va na Pierre. Diable a réclamé, alléluia, à mes cabinons. Alléluia, pour diable, foyer, bah, au besoin de disciple à Jésus. Alexandre na ki yungulu. Na sambeli pona bino. Na sambeli pona yo. Yo leader. Po ete, kondima na yo, e ya mingi ekola. Yo petango ekola. Sambeli bien pona ba. Bien aimé. Pierre, to ebininga lobaki. Pierre albaki nonga na za Pierre. Bien aimé, ezali kamba ki pasteur te, ezali kamba ki apôtre te, ezali kamba ki prophète te, évangéliste te, ancien te, diacon te, kimon te, ezali kamba foi na yo. Alléluia. Foi na yo tolobi ezinga mutema na yo, débordé. Non ezaba foi moka ngenza muke. Alléluia. Alors, tout moni comment situation oyo elekaki. Bien. Total ne totoloba que si el aislamiento motivó a los cuatro leprosos y unir lo más, bien aimé, tolobiawa soki isolement o ko kangama o bachaki bango islamiento totala ngwezali retiro en communication confinamiento. Alléluia. Bazaki bachaki bango na isika mo isolement. C'est ça, islamienne, c'est ça, isolement. Yando lobiawa, soki isolement na bango, et motivaki bango, pour bakanga na plus bien aimé. Le lobiso, est-ce que isolement na biso, et kangisi biso, oui, tout le monde a dit, tout ça, merci pour na yo, au père de rythme, et, bien aimé, tout le monde a rythme, tant que vous en attendez, vous en attendez, on le dit, bien aimé. Tout le travail dire, et travail, ça a 2 minutes, et surtout, enseignant va y bien. Il faut beaucoup de travail, beaucoup de mémoire fait travailler. Il faut faut pas concordance. C'est ça, la parole de Dieu. Alors, il y a un mot de ça. Tout ça, nous avons la vision de Yem, d'ailleurs, tout ça, na solo. Babi, isolement na bango et motiva ki bango et kangisa ki bango plus. Si el islamiento motivó a los 4 leprosos y unir lo más, el confinamiento debe hacer lo mismo a su iglesia, a los cristianos. Alléluia. Bien aimé, confinement oyo bien aimé. Il fait ça la nègre ça qui va le ça nego. Confinement oyo ça le là nègre ça qui va le près. Isolement na bango et comme ça il bango bomoko. Alléluia. Et bi to moni yango na Zoom to komi bomoko. Mais elle continue, ndebe to solo baloba, elle continue bien aimé. Et na kata isolement intercesseur bima bien aimé. Qu'intercesseur ngol bagate biso nyonso te, tout se définir. Alléluia. Mutumsa koza na ministère d'intercession. Ngal baza côté na uta kwa na ki coordinateur, mais na ki coordinateur ya protocole na niveau moko ya élevé. Coordinateur ya niveau élevé. Bien aimé, comment la protocole teka okombote, protocole eza ordre mo fubalanda kite soke bonge za yo soke bébé pesa yo soki bato bakoki kokoma te na lia kilte eza yo échec eza yo il faut luka ba communication banini et tana biso monde ezaki évolué te lelo monde ekoma évolué ba téléphone banini mais mona mutu azosala protocole ane na susi kutu te ya batu ye kutu ayebi yango kaka te ayebi ka protocole na kotisi batu te bien aimé il faut confiner aider biso. Et puis, nous sommes intercesseurs. Nous sommes intercesseurs. Alors,
et le karaté au mona oui n'a pas molé ancien azo lo ba un intercesseur asambelaka bon nde to ba to kanga micro bien aimé koyoka munde kwazo sambela pembeni yango ko motivaka pesa ma bien bible lobi ezaki na debatu mufutisi mpaguna na mufalisai alléluia bakende ko sambela et prier na bango to bazo sambela bazaki koyoka na entre bango pesa ngama bien moko alobi oh ngaza lokola muto oyo te asala keloko te kingandi ngala jenaka 3 fois ngala sala boye ye bazaki koyoka et ye na prier na atala bien muto azosambelaka ba irene nanga bien aimé koyoka mutelingolo bato landa ye mais olanda ye so aza na motivation yalbi nzambe yokanga mawa nga mutu nazanga nimbongo kopesa dim bien aimé bapiaka dim so ozokotsango bamema apportation na niveau ozozwela lelo tomona mutu azozwa aide na ya komisa mbongo na osomba bilamba mbongo na makambo nebele aide na ye mais tuna bato bazwaka aide te baexplike yo pase esalaka yo ozomona neti ozozwa aide ozwi aide obakisi koto oyo nzambe oyeli eka bamiete bien aimé basemaka bapesaka selon ndenge ozokotisa bien aimé bakotaka na dimension oyo bien aimé koseme eza égal ya kodonne est égal à recevoir kopesa eza mpe kozwa mais sikoyo yo ozwa kopesaka te yo pesaka me opesaka limitation mosala ntango nyonso bien aimé limitation elekela yo opréféraka ogaspiller mosusu 100 euro na babombo na babiskuit na elamba mais mpo memela yango nzambe yo ozomona ezosala perte bien aimé na kati ya confination oyekola bongo wana alors yango nato oloba nde yanse alobaki baintercesseur oyo aza bien aimé okobima intercesseur oyo azake toza na église toza mais bien tozoluka baintercesseur baza 4 commando alléluia commando tomona baeglise mosusu baintercesseur baza intercesseur paster te tolingi kokota nano babiloko wana te oui obondelaka mpona basala ya nzambe namonaki awa mama na biso ester ntango asisaki priere so nabosani te message ya lelo abondeli kingandi bien aimé nzambe mpona baki bobondela mpo na nga mpona barévélation mpo napesa message exact c'est ça tolingi baintercesseur babima tomoni nde toyekoli esoki batenga aza mwana moke so tozokoka kosala yango tosala effort nani yango talobi el confinamiento debe ser lo mismo a su iglesia a los cristianos mas unido mas fuerza tendra alléluia soki balepre bakomaki ini tomoni makambo na bango ezalaki toujours bamuza ser na pluriel biso mpe tokoma ini loba na ndeko tokoma ini eka biso église trop de séparation mutu mosu ayaka na église abengi na mutu na ye so akoya te ye mpe akoya te bien aimé enlèvement elobi évangéliste eli enlèvement ekozala bileli baimage tomonaka enlèvement ekozala pena bozalaki de mosu atikali enlèvement omona yo paster ya mayuya makelele ebele mwasi no akei yo otikali e vice versa mwasi bakotika mobali ake alleluya bien aimé longola image ya kotalaka moninga ntango otali moninga eza mpo bokoma neti balepre bosangisa ide soso moninga no alobi na okei na nga te yo motivaka bato te ozalaka na nsima bato yo bayebisa ndeko longwa marionneta bien aimé nzambe apesi yo molimo mpo ozwa baaction Jesus atrevió a decir él no estaba solo el Padre estaba con él siempre alléluia Jésus alobaki chaque fois soki otala bino aza nga moko te abibino bokokende bokotika nga bakobeta berger bokopanzana me nga na kozala nga moko te mpo naza na tata apesa nga ma bien alors bien aimé tosala effort wana conclusion topointe Exode chapitre 14 verset 14 na verset 25 alléluia verset Exode 14 verset 14 na verset 25 toyebi eza ntango babimaki na soki olobela yango dimanche passé tolobaki marche mais lelo tozoloba ir alléluia différent eza baverbe ya différent marchar na ir alléluia kosala mouvement okende alors oyo tozoloba lelo ir dirigirse kokende na kamp ennemi alléluia wana ezalaki bokende na destiné oyo tozokende kodétruire camp ennemi bien vamos al campamento adverso alléluia bien aimé na koyebi so tokende na camp ya banguna to na kati ya quartier alors soki bango babaki so toke tokokufa nga na toyebisa yo déjà nga na toloba ngo na indicatif
toza sir tokolonga. Alléluia. Pour toza ma promesse. Es el tiempo de hacer temblar el adversario. Alléluia. Bien-aimé, et comme il temps, oyo, to lengi sa adversaire. Alléluia, bien-aimé, to lo ba. Adversaire a lenga ki kaka na makolo, ya 8 personnes. Pardon, il y a 4 personnes, 8 makolo. Alléluia. 8 makolo, jambe, na 8 pour dede, pied. Alléluia. Pied za, ici, to koyaka. Jambe za, partie inférieure. Alléluia. Donc, na mutimoko de pesi 8. Alors, nalmino es el tiempo de hacer temblar el adversario. Cuando nosotros vamos a dar el primero paso, Dios hará el resto. Alléluia. Bien-aimé, tangu to pesa premier pas, nzamba osali etikali. Alléluia. Yepsandeko, pesa premier pas. Toloba, tozoloba loba. Toyebike nubasali na biso korone kanjango tamsoso ate tokoyate po bana bakozo maladi bien-aimé mwana tamso otika yo tatokei. Alléluia. Tomoni ya ngai toloba no. Kuzena ngato osolo na kata corona kwa ki yango te bomie me akufika na temps oyo. Abimi kutute. Ba projet to ekel mai. Alléluia. Bien-aimé ndamba sa songolu. Asa songolu nabi cuando nosotros vamos a dar el primer paso, Dios hará el resto. Bien, nzambe akosala oyo etikali pesanga ma bien. Nzambe akosala oyo etikali mebiso tozwa décision toloba oui totelemi. Esika nyo to oniata bien aimé, même dans le microbe kolonga au nom de Jésus. Tozolo bateke toto sa o mamoleta zote. Même to marcher na foi. To marcher na foi. To kota na kata ya kan diverse na foi. Non, to kota le roi le plus avec na doute. Bien aimé, on a dans l'Ancien Testament doute, biso to dans le Nouveau. Alléluia. Bible lobi esika masumu ezebele. Ngolu ekoleka ebele pesa ngama bien. To balobi esika péché zako abondé na Romain. Ngolu ekosira abondé. Bien aimé, ba lepre, ba mona to zapata masumu, to kosame, o to iko sala likanisio to sale la yango. Bien aimé ngolu ezaki asir pesa ngama bien. Alors amoni bien aimé, to bi mana image ya mona ga lisuma mutu. Bien la Bible ba fort fort appuyer ba faible mais tout le monde a fort la moto tout le monde a faible. Confusion totale. Fort alingi toujours ba raison. Homme soit lui mutu fort, j'ai là qui fort andimage mikumba na biso. Alléluia. Bible bien onyo sa okwela Jésus abozala brisé et onyo so Jésus okwela abozala écrasé. Bien aimé, et si quand on kwela Jésus biso to lingara Jésus akwela biso. Yom do mona oza fort. Tika bat ba kwela yo. Tika makamunyo so matalikolo na yo. Alléluia. Yo fort ko lukarate matela kade batu. Ozoko ikrase bango. Yebsandeko. Tika ko ikrase batu. Bien aimé, qui fort na yo abengi yo te po ikrase batu. Alléluia. Ba qui fort no abengi po briser batu. O maîtriser batu. Alors, bien. Tolobi na pesa ki yo Exode chapitre 14 verset 14 na verset 25. Na verset 14 Exode Bible lobi el Señor peleará por vosotros. Esté quieto. Solo el primero paso le basó a Dios actuar. Bible mnaba Israël comment dit paniquer pour attaquer na sima. Adversité, attaquer liboso, adversité. Mer rouge liboso, pharaon na sima. Et nzamba ba ina boza la calme. Bino bo taka premier pas ngana robunda. Alléluia. Balobite kedar kieto ngo fandi na yote. Bien aimé biso to fandi to zomona wa prière zole ka ba mate to tema ndenge te amaka. Alors, wana ezalaki verset 14. Et verset suka tangu maomekotaki hasta el mundo dijo ba Égyptien balobi na verset 25. Huyamos de delante de Israël pour que Dios, oh Jehová, pelea por ellos contra nosotros. Alléluia. Bien-aimé, Bible lobi, ba Égyptien babito kima liboso na bango. Alléluia. Po ete nzambe azobunda po na bango aza contre biso. Alléluia. Bien-aimé, ba lepre tanga telemaki, ba lepre tanga telemaki kaka. Ba mikomelaki te na kan ya benemi. Tanga batiaki premier pas, efsa ndeko, tanga batiaki premier pas. Bible lobi
makelela ya makolo na bango ekomaki bachar de combat, ekomaki bampunda, ekomaki efulukutu to ebela basoda pesangama bien. Et ben balaki to kima, alléluia, pour être nzambe, o nzambe na bango azwi bato ebela futi bango mbongo baya kotake biso. Alléluia, biso tozolo balelo, ete maladie, tozo balelo, ete situation oyo, ete faiblesse, oyo nyonso tanto tozo tia makolo bien aimé, bango bako kima po nzamba za na ngambo na biso. Alléluia. Nzamba za na ngambo na biso abake sika toko niate ko pesa mela biso alors biso so tozo niata ka bandako na biso seke ndako ka te to kota na banzela makolo na biso eniata microbe na banzela makolo na biso ma metro eniata microbe na ba camion eniata microbe na bango bisika tu na ba supermarché sobre todo na kati église na kati pavillon wana makolo na biso eniata po détruire microbe esa ndeko niata pavillon niata bisika nyonso po ete microbe kufa au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus. Vamos al campamento adverso, allons-nous au camp adverse, tokende na quartier ya munguna. Alléluia. Nzambe papa na biso na lola zwana lokumu pona message opesi biso oyebi na biso ete tokende na quartier ya munguna tokozala na makanisi tokozala na baprojet mais soki projet yango etikali kaka na makanisi bible elobi mokili ezalaki informe mpe vide mais na kati ya pensée na yo ozalaki na pensée ya créativité et bible elobi ntango ozwaki décision lumière emonani ntango ozwaki décision eloko esalami bible elobi yo tozobenga biloko oyo ezali te ezala bien aimé likanisi soki batie biso yango papa merci on tozotia biso likanisi mais comme mpe na temps likanisi wana eforme likanisi wana ezwa forme mokili ezalaki vide informe yo osalaki mutu otiaki ye oyebaki ete atransforme mokili alongola banzete elelo tozomona mokili na bagratte ciel tozomona mokili na babote ebelebele mais avant wana mokili ezalaki zamba ezalaki eloko te papa makanisi opesi biso toza lokola lepre toza lokola bato oyo mokili ezomargine oyo ezokritike oyo ezoloba alors ntango baordre mondial ezobima biso mpe toza na ordre spirituel permettre biso na ordre spirituel tokoka kochange situation mokili oyo pambola ndeko moko oyo mosusu oyo azalaki na nsima ya kamera oyo ayokaki message oyo seigneur na ministère na ye pesa ye formule ya korecevoir mpe pesa ye formule ya koagir non seulement kaka tozo recevoir mais agissement eza te oui Moïse asalaki agissement ebalukelaki ye mais ezalaki na accord na yo nzambe sala biso ngolu ntango mosusu mokolo moko tosalaki baagissement moko ebimisaki mbonge na baeglise ebimisaki baincompréhension na bandeko alors tozwa position ngai nalobaka na nga te bien aimé ekomi tanto banoloba ekomi tan oyo tozwa likanisa balepre baningisaki balepre babikisaki alors nzambe pambola eglise na yo pesa biso makasi totiki reste a journée na maboko na yo tolakisi baoyo nyonso quelque part basanganaki lokola biso e tolakisi yo mpe baoyo bakosangana kala mingi te papa tika ete nzambe mabondeli na biso to compréhension na biso ezala transformé na victoire yo lobi ete ngolu mpe bonheur ekolanda biso grâce mpe bonheur ekoaccompagne biso e accompagne biso na baministère e accompagne biso na mabala e accompagne biso na santé oui tolobi ete le bon berger eza yo nde moto omemaka biso esika mai ya malamu eza esika matiti mobeso eza yo memaki balepre esika matiti ya vere ezalaki esika bilei ezalaki e bible elobi e na continuité balepre bazwaki likanisi balobaki non tokoki kolia biso moko te tokende koyebisa bato baya mpe balia e bato bayaki bakotaki e tomoni général wana azalaki na porte mpo azalaki komona yango incrédulité ekangaki ebomaki ye amonaki te ndenge mosakoli alobaki esalisa biso longola incrédulité na ndeko moko azoloba ete tokozonga so ndenge tozalaki te tokomi na bamaske lokola bambwa tokomi so na banini bien aimé nzambe azalaka na kapasité ya kolongola bamaske oyo zwa lokumu totiki nyonso na maboko na yo toloba lisusu nini lokola moto moko lokola peuple moko e totomboli maboko na biso likolo togangi koloba victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko nzambe azwa lokumu. Merci.